Ya Fantastique Info Télévision, kimia na Nzambe ezala na bino, c'est votre humble serviteur wa basango, monsieur Séphirin Tita, oyo wapi azali bongo kinois na kati ya ngunda. Likambo kokamwa, me kokamwa te, parce que eza mosala oyo wapi topona matin, midi, soir. Bao bayebi biso, bayebi neti grand Gilles, grand père du villa depuis village première, et papa Bernard, coup de chapeau ya trop, pourquoi pas mama na biso Zoaber, pourquoi pas mama na biso na kombo ya Jolie depuis mboka ya Autriche, pourquoi pas mama Brigitte depuis mboka ya France. Bambote ya trop. Voilà, mingi ya koloba ezali te. Tozotalisa bino deuxième partie na biso na otali bongo côté ya service ya préparation ya terrain, de manière à ce que po toyeba komettre babikona na biso. Soki bikona nini tokoyeba na kotia, me kasi bokoyeba yango na kati ya émission na biso ya descente na biso lisusu na kati ya motuya na oyo esalami bongo na mokolo ya lelo. Mbote, papa na biso. Kombo lisusu nani? Ingénieur makasi, agronome makasi. Ouais, kombo Mardoché toujours. Papa Mardoché, esengo ya komona lisusu na mokolo ya lelo na mbula ya sika, parce que tomonaki ete olekaki na Fantastique na mbula ya esi koleka. Kasi lelo lisusu toti komona yo tasala ya Fantastique Info Télévision, deuxième partie. Obomeli biso nini? Étape nini bozosala mosala elongo na machine na yo, na bamachiniste na yo na kati ya terrain? Voilà, bafan na biso ya Fantastique, oyo eza troisième étape. Oyo tosali première émission ezalaki première étape, filme mpe bamona, ezalaki première étape, ezalaki labour. Nde toyebaki tobalolaka mabele. Après toyaka na étape ya hersage. Yango wana deuxième étape, desalama hersage. Awa soki tokoclôturer na billonnage, tosala babillonnage, totia babillon. Après billonnage, maintenant ekomi kokotisa milona. Voilà, étape ya billonnage, papa na biso. Ya mbote, bosala étape ya billonnage na sillonnage, esalaki combien de semaines, combien de mois pour kokota l'étape ya suka oyo? Plus ou moins, kobanda étape ya labour jusqu'à billonnage, ça fait un mois 15 jours, je pense. Un mois 15 jours. Un mois 15 jours. Ok, c'est-à-dire que oyo ndenge oloba ete oyo eza te pasuka. Oyo eza te pasuka, oyo nde kosukisa. Na kotala malamu mpenza, na kotala lisusu malamu mpenza, okomona ete mosala ezosalama ndenge kaka tracteur ezotanda vraiment bien na biso kitoko boye. Elingi kolakisa nini? Kisi nini botie? Kisi technique oyo yango? Voilà, le technicien de bio est là, le monsieur là, qui a son chapeau là. Vraiment, c'est son domaine, hein. Eza likabo Nzambe apesa ye. Pendant, depuis 2009, il est conducteur. Bapesaka ye makasi. Vraiment, c'est un technicien. C'est un technicien pour conduire le tracteur. Donc biloko ozomona, tracteur yango wana ezokende, moto azokumba ye wana. Bon, à part ça, toza mpe na baréglage na biso ya baoutillage na biso ya mosala, eza na banorme nango. Toza na batendeur ya mabende, toza na bacharrie, roue de sillon ezali, eza mpe na charrie, eza na norme, en forme. Nde omoni tracteur mpe quand même eza na forme malamu, eza na pompe ya bien, eza na bainjecteur ya bien, segment eza ya malamu. Nde omoni ezosala kitoko. Balandi batuni, batuni na mbula eleki, batunaki mutuna: quels sont type ya tracteur azosalela? Kombo eza parce que Ah, John Deere, John Deere 5503. Et ça déjà combien des années? Ça fait, bon, depuis ndenge kaka na expliquaka bato, batracteur oyo leta tindaka kala bana 2011, 2012, esalisali mwa misala ti ndenge sénateur akendaka korapatrier moko ekufa na baintérêt na baniveau ya mboka na bango, nde abongisaka yango, atia yango wana. Donc eza déjà presque, tokoloba, banda 2012 ti lelo, bokocalculer na intervalle wana. 2012 ti lelo ezosalaka monteur en bonne forme? Bon, monteur eza bachange na bamonteur, barévise babiloko mosusu, bachange bavilebrequin, bapièce mosusu batiatia déjà, nde ezomeka kofonctionner kaka. C'est-à-dire que mpona conseil, so bato balingi basomba tracteur, tracteur malamu ezali John Deere. John Deere 05. Yango nde tosala ekosala. 55 03. Vraiment fantastique. 55 03, 55 04. Basorte batracteur ya bien eza ebele, mais biso toza habitué na oyo, mais eza ebele, oyo eleki oyo mpe ezali. Toza na baTAFE, toza na ba Mahindra, baza ba tracteur aussi, Mahindra, baFiat, eza batracteur malamu. Mais kotala malamu na babillonnage na bino oyo bozosala service ya suka pour que bilona ekota, kotala écartement na yango na largeur ekendaka boni? Combien de mètres, combien de centimètres, combien de mètres? Donc entre billon et billon, nous avons que 1 mètre. 1 mètre? Seulement. L'écartement. 1 mètre d'écartement. Mais là, billon na kati ya billon? L'intervalle aussi, c'est 1 mètre. 1 mètre 50. 1 mètre 50? Oui. Ouais, intervalle. C'est 1 mètre 50. Voilà, balandi ya Fantastique Info Télévision, na 1 mètre 50 oyo, si par exemple olingi olona maïs, olingi olona par exemple oyo babengi bongo feuille de manioc, écartement na yango, d'après bino na connaissance, okoki kosala yango na ndenge? Feuille de manioc, essaye pe de filmer. Peut-être soki na bouture, osala mpo solo na bouture nde eza boye, hein? Intervalle, c'est 80 cm, vous voyez? Ok. Voilà, bouture ya manioc. Voilà, bouture ya manioc par exemple là. Ça, c'est l'exemple. Voilà, bouture ya manioc. Ça, c'est deuxième bouture. Ici, jusqu'ici, à peu près 70 à 75 à 80 cm. Oui. Maintenant, on utilisait même mopanzi moko ou bien de l'autre? Deux côtés. Vous prenez ce côté jusqu'à la fin. Après, vous retournez encore de l'autre côté là. Ok. Maintenant, au milieu, au milieu, au milieu, vous pouvez mettre d'autres choses, telles que les gombos. Oui. Vous mettez les maniocs à côté, vous mettez les gombos au milieu. Mais le milieu tel que. Même le maïs, on peut mettre ça au milieu. Mais le milieu tel que, oh, tout ça, l'insuffisance, il y a maïs. Maintenant, gombo, est-ce que. Très bien. Bon, la deuxième saison est ouverte. La deuxième saison vient de s'ouvrir maintenant même. Oui. Ben, il y a Fantastique Info Télévision, tu mutuna papa na biso, oyo ozolanda biso, oyo ozoza liboso ya écran ya Fantastique. Batuna susu mutuna papa na biso, oyo ezali saison A to ezali saison B? Tokoti da saison B. Saison B. Oui. Na kotala malamu, si par exemple Attendez. Je t'avais expliqué la fois passée. Saison B, ezobanda le 15 mars. Hein? Le 15 mars, si tu es retourné pour la saison B. Maintenant, d'ailleurs, tout ça, là, avril, là, bah, février plutôt. Tout ça, février, bon, on est comme déjà bah, les 12, les 13. Hein. Déjà, saison B, déjà ouvert aussi. Moutouma, on tient bilo aussi, quoi, on tient, on est la saison B déjà. Saison B déjà. Oui, déjà saison B. À quoi récolter pas du tout. Du tout, sans problème. Tel que le gombo saute, le gombo mikolo, c'est facile à récolter. Hein. Mais là, si par exemple, le mouton a besoin de ça, par exemple, caoutchouc. Caoutchouc, oui, c'est ouvert. C'est ouvert. C'est ouvert. Mais la première estimation, vous savez, il y a moins de compte na question wana, mais na hôtel bongo labou bande continue mutu superficie osala combien d'hectares? Superficie osala lelo awa eza superficie 1 hectare. Ya 1 hectare seulement, oui. Mais na longueur boye to kota na miso le robimisa uso combien? Ah, longueur eza 250, na mnene boye eza 40 mètres. 40 mètres. Oui. Et qui se fait 1 hectare. Oui. Mais là hôtel bongo par exemple, si et hôtel bongo la patronne soit patron a besoin atia et caoutchouc d'après bino, la connaissance na bino, l'expérience na bino, d'après bino, c'est une estimation, on compte à combien de sacs, il y a combien de boîtes, il y a bouture, ou soit combien de sacs au bon côté chargement. Mais si awa on est tendu au besoin d'ango. Na nombre de bio tozo mona ko bima awa, so la bouture à caoutchouc, faut prévoir plus ou moins 80 à 75 boîtes. OK. 80 à 75 boîtes. Parce que bio moko il y a 5 boîtes à bouture. Ou bien 6 boîtes. Parce que bouture à caoutchouc on a à 30 cm. 30 cm. 30 cm. On peut même tout prendre. Si bouture là passe, on a 50 cm. Mais si on a la bouture 30 cm. Parce que vous avez besoin de feuilles. Le manioc, on fait 80 cm parce que vous avez aussi besoin de manioc. Maintenant, le caoutchouc, ça ne donne pas le manioc. Seulement, tout simplement, les feuilles que vous avez besoin. Même si vous mettez 30 cm, ça va évoluer. Maintenant, là, vous dites que non, vous avez besoin il y a des feuilles. Maintenant, si par exemple, vous tirez caoutchouc, vous avez un combo parcelle, vous avez qui fongwa. Ate fongwa mais votre manioc. Mais là, le colo, vous comprenez ça matin. Non. Donc, ils ont très bien ça problème. Et coller zipi, ils ont quatre feuilles. À chaque fois, ils ont quatre feuilles, ils ont la gêne. À chaque fois, ils ont quatre feuilles, ils ont la gêne. Donc, ils ont important la caoutchouc kaka. Feuille n'a bouti roteka et sili. Il y a un problème manioc, même si vous mettez 25 cm, c'est. Mais manioc, quand tu as 80 cm, pour autant que tu as manioc, écoute, et ça a moins distance. Mais caoutchouc, ça a Mississaka et qui on a c'est ici. Na ndenge na technique bozo salela musala d'après bino, na ndenge par exemple lelo botie bilo botie bion oyo koti yo to mona avec propriété, mais kasi et pour kokota bikona et ko suzura biso combien de jours pour kokota ba semence na mabele. Tel que biso na niveau plateau, peut na masango, peut na gombo, peut na ba boutique ba caoutchouc wana. Quand ndi botia bio boye, so naza na masango na sur place, directement na otia. Ça a promis. Sauf que dans la boutique à caoutchouc, directement au tien. Tu tiens la tête de la moto, soit dans la plante. Hein? Pour moi, tu es bien boy. Et puis sa chaleur, moi, vous avez ma c'est kangami. Faut que sa chaleur, moi, boy. Chaleur, moi, tant que ma soeur goûte de la plante. À des fois, et qui sarango. Mais bouture aza na problème te, masango aza graine, aza na problème te. Akobima na ye ata oloni na mokolo moko. Soki tolona nde plante, peut-être okozela 2 jours après kolona. Mais masangu, babouture, babiloko mosusu ya bagraine na bagombo, ezala na problème te. Na problème te. Ouais, sans problème. Na oyo etali bongo na batechnique nde otalisi biso, otalisa biso technique ya kolona. Maintenant, oyo etali bongo na côté ya bapropriété, conseil nini ozopesa? Parce que lelo tozomona aussi bato, omona asalisi mosala ya billonnage boye, na kasi abandonné na ye yango, aloni kasi une partie na une partie, atika yango kaka bongo bizarre. Nayebi te, babimisaki mbongo po ke lobi ameka korécolter résultat moko ya malamu. Voilà, c'est une très bonne question. Nalobaka yango chaque fois, mwana monda bilanga, olinga bilanga lokola olingaka mwana oyo oboti. Ntango oboti mwana na yo, directement na un mois oyebi mwana, besoin mwana ya un mois esengaka nini, besoin mwana ya 2 mois esengaka nini, mwana akomi na âge ya scolarité, nasala nini, ekomi na âge ya université. Soki orespecter baprocédure wana, ozala na mwana ya malamu, lobi akosunga société. Ndenge mpe bilanga ezali, une fois tie bilona na te, wasele nde oloni lelo nde biloko bandi te wana, oloni milona milona mpo ozwa yango biloko, il faut opréparer terrain na yo, ozala calmement, opatienter, orespecter banorme. Sarclage neti boutique, so otie boye, après plus ou moins 2 semaines, il faut orepêcher bacerclage mpo biloko wana ezala malamu. Donc ezala mpena ntango molai te mpona kosala sarclage. Ntango molai te mpona kosala sarclage. Plus ou moins 2 semaines. Plus ou moins 2 semaines. 2 à 3 semaines otouche, parce que oyo eza bajassère. Balandi, balandi papa na biso Mardoché et les grands techniciens na agronome oyo aza na expérience ya makasi. Balobi ete bakontaktaki yo la fois passée, mais kasi ete olukaki na kozala ma difficulté ya bazwa yo, et puis olukaki lisusu na korépondre bango ete eza mwa mpasi na komimisa machine ekende ailleurs par rapport na ete na bino kote oyo eloko okende koyede bandeko bakemeka kosunga bango mpe basala mpe na bavitando batangami, par exemple na Maluku, na Minkao, na Impuru, tous bacontrat na nyonso nde natangi nkombo. Difficulté ezalaka bongo mpona nini? Na expliquaki yo la fois passée, nabaki difficulté eza te. Natalisaki yo boye, nabaki soki moto aza na posa azwa biso, par exemple awa tokende na Mbakana, tokopesa numéro ya direction, ake na direction, averser mbongo na ye, asombi bacarburant, nde bakobenga biso, batindi biso, toke kosala mosala. Mpona kodéplacer engin ya bato, eza ya biso te, biso eza badirigeant. Mpona kodéplacer engin, kokende yango mwa distance eza mosika, il faut à partir ya direction nde baautoriser biso, bapesa biso ordre na carburant oyo ya kopesa, nde bakosala convention na bango selon distance. Eza na bacondition ya kokuta kuna, bakoyebisa ye, baexpliquer ndenge ezalaka, bacarburant, badéplacement, makambo nyonso wana bakokuta ngo nde kuna, bakoexpliquer biso. Kaka toyika, tosali mosala nde bayebisa biso nombre d'hectare, bapesa biso na ordre yango, tokende kosala. Ezalaka yango difficulté te. Voilà, bana Fantastique Info Télévision ya mbote, osisaka papa Mardoché. Tozali na ndeko moko azali mopanzi na biso. Mbote ndeko, kombo lisusu nani? Balandi bazolanda yo mbala ya bango, mbala ya liboso ya komona yo. Kombo na ngai Mondeke Blanchard. Papa Mondeke Blanchard, d'après bino, ozali nani na kati ya mboka oyo? Bon, tozali mpe kaka bato oyo toza na des domaine ya bilanga, tozotravailler mpe kaka na domaine kaka ya bilanga, ya agriculture quoi. Domaine agriculture. Kotala malamu ete mosala ya service oyo bandeko bazosala, d'après bino, ezotrouver ngo ndenge nini? Bon, totrouve yango c'est normal, parce que bazoaider biso. Soki bango te, en tout cas tokokoka kosala te. Engin eza eloko moko ya malamu par rapport bato bazosala na maboko. Eloko na koloba nde yango wana. Mpona billonnage bazosala lelo, machine na bango, et puis na façon nini basaleli yango, ozotrouver ngo ndenge? Bon, machine oyo mpenza, mpo na ngai mpenza eza normal, eza kitoko. Mpo na ngai esengo, soki tracteur ya boye esalelanga mosala, nazalaka na esengo. Eza na écartement moko te oyo ke balekisi, eza normal. Balandi ya Fantastique Info Télévision, batuni yo mpe motuna mosusu, papa na biso Matondo. Blanchard. Papa na biso. Mondeke. Blanchard, yo na expérience na yo, si par exemple bapesi yo espace oyo na moment oyo tozali, okoki kotia tel que basemence nini? Bon, mpo na ngai nakotia masangu, manioko, ata aubergine. Soki emonani nakotia ata solo, nakotia po eza saison. Oui, eza saison B. Ah, saison B totiaka eloko oyo tomoni Nyonso. ke ekoproduire. Ah. Balandi ya Fantastique Info Télévision, tosuki wana te, me kasi tozozwa moko lisusu ya baintervenant biso ya motuya na nkombo ya machiniste. Tokoyeba nkombo na ye soki topusani na ye pembeni. Kasi wana azali na volant. Moya koderange mingi ezali te, mais kasi dernier mot. Wana epianga esengo. Mais soki okuta mabele na matiti awa, en tout cas soki otie micro na koloba su te, mpo namoni ke olobisi nga mingi, mais au résultat namona mpe nakosepa amona ke oui, conseil ingénieur po ye mpo osala mpe commentaire. Omoni baconseil ingénieur atiaki na pratique lelo boye, tala caoutchouc oyeli ofilme, ekopesa mpe Fantastique Info mwa esengo mo bato. Ah oui, c'est normal. Donc courage, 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 réussite malamu na nkombo ya Yezu apuye bino, botia mpe volonté ndenge esengelaka. Voilà, voilà nde Fantastique Info Télévision, kaka nde tolobaka ete kisalu na ntwala, kotuba na nimba. Eloko mosusu, papa Lucien Boucordon, ambassadeur de la terre, alobaka ete le changement de la RDC passera par l'agri business. Ndenge susu tolobaka ete selon selon définition ete l'agriculture, c'est la priorité des priorités. Yango nde tokoyeba na kolutte contre suffisance alimentaire na kati ya mboka na biso Congo Kinshasa. Non seulement baintérêt na bango bawelelaka politique, kasi batia miso na bilanga, bakomona résultat, bakomona mpe changement ya notre pays. Tika te Nzambe apambola biso na bino. Tokutani bongo mbala ya nsima. Restez toujours branchés sur votre chaîne télévision magazine Fantastique Info Business. Bye.